bisika nyonso bozolanda biso ezali ya bino pasteur Ezaïe Blaise Kimanga oyo tango nyonso ayebaka kopesa esengo na émission oyo ya Allo Révélation les prophètes parlent na bandi na mokolo lelo tokozala décité parce que na kati na mboka nyonso Nzambe ayeba kotinda mosakoli moko oyo ya koyamba révélation moko oyo ezali likolo nde ebanda kosunga na bisika nyonso oyo mbeba ezali nde révélation mosakoli wana ekomema bato na molongo ya malamu pe na nzela ya malamu na bandi ete mokolo lelo mutu moko te ameka kozape télévision na ye donc c'est-à-dire tikala kaka faire mola na émission oyo kino suka en tout cas okosepela et puis kimie ekoya na kati na motema na mituna nyonso oyo ezodérange bino prophète na biso akoyeba koyanola yango na moment oyo kaka ya émission oyo tozali na yango teme na biso tozokolobela ezali ke quelles sont les mauvaises conséquences par manque de l'intelligence politique. Conséquences nini ekokoyela bato oyo bazangi mayele ya politique. Conséquences nini ekokoyela bango to etungu nini ekokoyela bango de yango likambo esengi vraiment lelo yo toyeba kobeta sete ya makasi. OK, nazali nga moko te kasi tozali bato misato awa elongo pe na grand prophète Charles Luo oyo azali ensemble na biso awa. Tozali na papa prophète Charles Luo, tozali na frère Dimitri, tozali elongo na frère Papa Charles, bonjour. Bonjour Ndeko Ezaïe. Na sepeli mingo ya mbayo l'émission oyo ya Allo Révélation les prophètes parlent. Merci beaucoup. Na bandi ke bato bazo na biso baza ko sepela déjà. Tout à fait. Parce que yo oyeba ko yanola vraiment par rapport à mituna ya bato. Na bandi mokula lelo Papa Charles toujours dans les kambongo ya quelles sont les mauvaises conséquences par manque d'intelligence politique. Pourquoi penser oyo et que komata bato kaka na motema na mboyi. Penser ko komata kaka na motema bo ndenge nini. Merci beaucoup Ndeko Ezaïe. Na koyebisa bandeko bazolanda biso soki eza na esika oyo mokili ya molimo to mokili ya bikelamu avandaka na kati ya moto eza na panse. Na panse esika mayele ya moto ezali, na panse eza esika bwania ya moto ezali. Alors bato oyo kaka bazoloba ke moto wana motu esalaka kati eza moto oyo azobimisa makanisi ya bien. So yoki balobi moto wana aza mayele kati eza moto oyo penser na ye eza kofonctionner. Vous comprenez? Alors na tango boza na mboka wana boza na bato bozali kobenga bapoliticien. Soki bato wana mayele eza te bokufi. Alors soki penser mati ke bato balingi bayeba ba conséquence ya mabe ezali nini na tango oyo bomboka na bino ezangi mayele. Mais bato wana ngana ko féliciter bango bakoli. Parce que bato baza na titre lokola na église et alléluia amen. Et sili. Mais soki bato bakomi na église ba pasteur merci otei naza na motuna. Si wana makanti ya bato comme ça. Alors na base que soki ba congolais na ba africain bakomi na niveau oyo ya koluka koyeba tango politique na biso aza na mayele te nini kokomela biso wana bagaza asepeli wana siko bato bakomi ko atteindre niveau ya ba sauveur na ba défense bato bakomi ko atteindre niveau ya ba sauveur na ba défense. Voilà. Souvent Papa Charles tozomona ke bato ebele bazokende kotanga politique na école to na kilase bazokende kotanga yango et pour komona ke mutu asilisi abili licencié donc azu connaissance nyonso ke mutu azu connaissance ya politique il y a des fois l'école mais okomona ke solo ekomi na tango asala mosala na mise en pratique donc na mosala ko azokokati Papa Charles ko oza eloko ni po mutu akete ya kilase asi atangi ayokoli azu bwania bosiko yo ndenge nini komake life bozo kokati. Merci beaucoup Ndeko Ezaïe. Ndeko Ezaïe pe bandeko bolana ngabi na peuple congolais balana ngabi na ba africain balana ngabi na motuna yoto olobi moto ake ayekoli asilisi ba papier nyonso aya boy na mise en pratique échec
yekola na ngai. Un, par manque ya esprit ya biloko kendo ye. Deux, copie. Vous comprenez? Bétide nyonso tosalaka awa ezalaka copie. Tosalaka te bétide original. Tosalaka ba étude copie. C'est-à-dire que eza biloko oyo baninga babimisa bazoya ko répéter yo. Eza lokolo ozali na passeport na yo original. Basengi copie nango. Donc bétide tout oza nango awa eza copie. Eza biloko mingi toza nango awa ebimi epa na bino te. Or, pour fonctionner bien, il faut mayele ya biloko botangela. D'abord reute epa na bino. Ya libande za la moke. Philosophie, Socrate, yabino. Mathématiques, tel, yabino. Sciences politiques, tel, yabino. Démocratie, Karl Marx, yabino. Nde voilà cause il y a manque, il y a mise en pratique. Un. Deux. Esprit, yeloko yokendo yekola, ozanango te. Il faut qu'on ait un esprit yeloko. Ce qui ont un esprit yeloko, l'esprit wana ko conduire yo salamakamou bien. Je parle de la révélation. Je suis prophète. En moi, il y a l'esprit de la révélation. Na keseni na mutu ayekoli kaka philosophie na ye, ayekoli théologie na ye, azwaka kaka Bible, ngai Bible ezala te na ko manipuler bon nzambe evandi. Vraiment. À cause de l'esprit, il y a révélation. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire que, et pas il y a baninga, un esprit, parce que ceux qui passent la démocratie, nous avons créé la démocratie dès qu'on a bango. Baza na facilité ya kokota, pour azan dès qu'on a bango, esprit est na bango. Mais tant que soit démocratie, oye na ngwawa, il y a binoté, esprit oza na ngote. Aujourd'hui, les sous-esprits na yo, ok, plonger en na rose quoi. Va bloquer yo, on va le vous comprenez? C'est-à-dire que pour gérer une chose ou gérer un pays, il faut esprit, il y a chose wana, esprit ya mboka wana ezala na yo. Yo zoya ko gérer Congo. Mais sur le plan spirituel, aux intelligence il y a France. On ko gérer Congo na bénéfice, il y a France. Mais Macron a ko gérer France na bénéfice, il y a France. Parce qu'il y a un esprit, il y a France. Donc, il fallait qu'on a connu que yef yo, place au qu'on touche que aïe collignos, doyen. Ce qui est un ministre, c'est qu'on a licencié. Mais sur le terrain, chaos. À cause de manque d'esprit, mais à cause de photocopie, manque de cours original. Voilà de Konangai, on a connu que yef. Merci, Papa Charles. Manque ya bacours original. Là ce que tout me campé pour panzengo nan parce que olobi que eloko bango bazo zwa ezali ya bango te. Parce que soki esalaki que lelo yo ba mindele oyo basalaki école. Ba yaki na école te. École nini oyo biso na kati na Congo to na ko. Parce que ezali biloko oyo ya biso te. Na likamba politique olobi que ngona ezali biloko kuti libanda. Bon siko soki ezali que bato ba yaki na école. Bon. Baye na ngote par exemple les ala quitté sur biso awa école nini tomato tambola na ngo. Merci. Na tangu lion akanga kabiloko na ya. Est-ce que antilope oyo pe azali nyama? O alia adependaka na lion. Antilope azape nyama. Gazelle azape nyama. Lion azape nyama. Mais na kati kuno koyoka bazo que oyo aza herbivore, oyo azali carnivore, oyo ko kuna na kati pe classe moko ezako. Mais na kati abatu pe soki oyo koyoka bazo aza africain, oyo azali asiatique, oyo azali américain, c'est-à-dire que bato na bato basana ba conditions de vie na bango. Alors toke ne les soucis. Ce qui va y avoir une école, tu vas vivre ndengeni. Tango bango ba yaki na école. Bakuta ki biso to bakuta ki biso te. To bando lia to bando lia. To bando lo bato to bando lo bato. To bando kata makambo to bando kata te. École na bango.
oyo biso tondimi kozwa yango ndenge ezali kopi ememi biso wapi soki ezalaki ekole ya bien ememi biso wapi nazoyeba biso lelo kanga yango ndeko na ngai façon ya kokata makambo ndenge ezalaki na epoke ya bakoko na biso na ya badroit ya lelo eza mabe ndenge nini nazopesa exemple moko bato mibale bazowelela zamba na niveau ya mboka bachef coutumier bayebi mpeke zamba oyo ezali ya famille te mais tellement koswana ekoti tellement bambeli ekoti tellement oyo ezali zamba na bango te ake kofunda na secteur ake kofunda na territoire l'état alingi aya na lolenge na ye oyo aliaka mbongo koto oyo ale mbongo koto oyo solution partout pesa et à l'époque bakoutumier basali na basage oyo babengaka bambaku bakataka makambo bambaku baye bavandi wana na intérieur bavoka te bambaku nde bazojouer rôle ya bavoka yoka intelligence ya bambaku po bambaku bakataka bazokata makambo ndenge bakoko na biso batikelaki bango yoka intelligence ya bakoutumier wana bakesene bakoutumier mosusu ya besko yoka intelligence ya bambaku wana bambako bazoloba boyi na miso ya l'état secteur biso awa soki zamba eza ya bino eza na bilembo ekotalisa soki zamba eza ya bino te eza na bilembo oyo tokosenga ekotalisa bino te epo tokata likambo malamu toboyi corruption mwana mobali oyo alobi zamba na bango akota na zamba atya motambo oyo mpe alobi zamba na bango akota na meme zamba atya nini motambo oyo nyama ya bokonzi akokangama nyama bokonzi ngulu nyama bokonzi léopard nyama bokonzi lion akokangama yende nkolo zamba papa bake boke na batemoin batie mitamba te baye kobi lobi bankolo zamba ngulu asali nini akangami yebisanga modele oyo na baavocat lelo na droit na baparquet bokokata likambo de cette manière or lelo il suffit mutu aliboso aye apesi mbongo na ye $2000 ke bokangela ngai pasteur Isaïe botya ye pour 2 jours 3 jours 4 jours soki ka moto wana zwi mbongo bakangi yo sanke bayoka yo ovandi mpe ndenge baseplisi mbongo soki mbongo esili nde oye kobima mpo balandela likambo mais méthode wana bazwi yango wana si ekole oyo olobi ke bayelaki biso ekole est-ce que nzambe akokela bato apekisa bango mayele ya ekole apekisa bango lolenga kokata makambo apekisa bango bokoti deke nzambe akela bato na biloko nyonso apesa bato na biloko moyen ya kovivre bonne information na biso tobetaka lisolo ya Egypte na ntango wana Israel na ntango wana Syrie na ntango wana Egypte bakoko na ngai na yo pourquoi pas Israël siko tango Egypte na tango wana bakoko na biso écriture ezobi baso écriture wana wa et pas le posoni voilà est-ce que vous comprenez donc matala na tango Israël akangami na bowumbo d'Égypte il faut abima soki ezalaki que sobera kobimisa bango il faut aruta biso na Égypte balinga babima te parce que comment bato batie bino na bowumbo bamisala biso sobera na bino Dieu a suscité un sauveur au milieu des enfants d'Israël. Donc pour te dire que il faut oyo vengeance alobaka totambola na kibiso et tosali bambula boni na kibango wana rien ne marche wapi ba ministre ba premier ministre soki okei okoyoka natanga na université ya Dalazar okoyoka na Salabot okoyoka bakoko na yo mende atanga bot oyoka français ndeko mende abimisa français wana soki ezalaki développement même boko mbela koma na niveau français ndeko mende soki ezali développement mais le mboka koma na niveau nini oui français ya Yves Kissom Yves Kissom on sait moi azala ina Jean-Pierre Ben soki ezalaka français mais le mboka koma na niveau nini. Est-ce que vous comprenez? Français ndeko Kamel azolo ba langue nationale nyonso soki ezalaki esprit ya développement de l'emboke comment wapi alors faute ya copie intelligence ba copie ya kango
intelligence azalaka original na monde ya concurrence tokoki kotala ke eloko bachinois babeti biso tobeta yango boye dans la monde ya concurrence Toyota asali motoka Hyundai pe na tour na ye kaka biloko eza na Toyota mais apesa yango lolenge mosusu c'est ça monde ya concurrence japonais azosala américain azosala ba français ba sokene ba pays wana motoka ya balma motoka ya ba français motoka ya Italie motoka ya ba américain motoka yo bongo biso kaba copie tala mitoka ndenge to copie imagine toi que clé oyo eza na puce soki ungi po bozwa clé wana po bozwa ema wana demaraka motoka il faut euta Japon omoni conséquence ya mabe ya copie de omoni vengeance azoboya intelligence copie sagesse copie spiritualité copie politique copie vengeance aboyi soki tolingi tokoma bato voilà mon frère vraiment merci tobeti maboko merci nabandi nalingi yo mutozo na biso comprendre eloko moko mokolo moko complication kotaka na kati na peuple ya Israël tango bazwi bango bakena bowumbu kuna na Egypte ekomaki na moma moko tango Joseph akomi na suka alingi kokufa asangisi bana Israël ayebisi bango ke ngala azokende me kasi Nzambe akosisite lisu prophète mosusu lokola ngai nde akobimisa bino na bowumbu ya Egypte nesika odoseli akobimisa bino na kati na mboka oyo Egypte po ete azongisa bino na mabele ya elaka kolandisa mayele ya Nzambe. Donc nani to comprendre eloko moko ke mboka to mokili ebikaka kaka toujours na nzela un prophète nde ebikaka yango biso na kati na mboka ya Congo toza ya kosepela. Pourquoi? Parce que toza déjà na grand prophète oyo bazobenga prophète Charles Luo tobetana maboko oyo tango nyonso révélation ezosopana vraiment lokola mai yango na bake tango nyonso donc tikala ferme landaka kaka télévision vengeance oyo parce que esprit na yo kofungwama sagesse na yo kofungwama même politique okoza vrai politique kaka na chaîne oyo landaka bisiko olanda biso na continent kaka kolanda koza paka te tobeti suma boko vraiment ça va pas ngole muto solanda toyoki motuna epai ya ndeko Dimitri kuna toyoki motuna. Merci pasteur Esaïe pour la parole au Pessingaï. Merci papa Charles Lo, bonjour papa. Bonjour. Nous avons des lois à Saint-Michel on a fait ça va idée. Et na monia wa oti kotalisa biso lolenge nini to mbano nini ou conséquence nini ekomelaka bayeba kosala politique ya mabe. Mais ndenge nini tokoki comprendre mpe moto aza na autorité oyo aza na baton oyo aza na alatisami na nguya na pouvoir oyo euti na Nzambe to comprendre ke oyo soki azwi le tomo ya Nzambe mpenza auti na bato te bato batie ye te ye moko amitie te me Nzambe nde aponi ye. Donc soki alobi oyo alobi osansi kelo mokonzi alobi soki apense bapense na ye azokanisa osansi kelo mokonzi akanisi. Et même na baorientation azokopesa ezala bamilitaire ezala bapolicier ezala biso bapeuple oyo tobengi bacivile osansi kelo mokonzi azokoloba. Merci mon frère. C'est très important. Et félicitations à Bamituna Nyos Bozo. Parce que au Kanga Yangoke, Nathan Oyo, Bomi Lomolate, Osana Kati, Yabato Bazoluka, délivrance Yamboka. Amen. Tala, ba policier européen. Bango bazali na aéroport. Soki atelemi alobi okoleka te yebisanga bosolo okoleka te okakola ye wapi
eni aza nango nzoto aza nango osentir ke oyo aliaka osentir ke force aza nango sport asalaka okopesa combien c'est-à-dire aza na bokonzi do atelemi ndenge alobi non ato aplike bamagie no nyonso ozwa boye mposaki nange eleka akozwa te ende mpe na bareoport mosusu oyebi batelemi okota te moko akosufle na litoi pesaka mwa 1000 francs osala nini oleka ozo comprendre mutu babengi mokonzi aza na autorité soki alobi eloko akweyisi eloko na bapolisier baolenga na armée ezolenga na bacitoyen bazotosa est-ce que ozo comprendre mais zonga nano otala makambo elekaka otala makambo elekaka loi eza na kati ya mboka koto mokonzi azoloba makambo mosusu police mpe na tour na ye azosala makambo mosusu ata omoni na betando moke bazoloba pas de corruption mais makambo ezoleka na cc makambo mosusu oyebi na mboka na biso nameki koparticipe na mwa bamakambo moko boye moto asali accident aya tuti bato babukani bato bakoti na bahopito bazwa baswere moto wana aye apesi mbongo nopechi chauffeur wana abimi est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire que dans la soki oye comme mokonzi oyebi soki ozwi bokonzi oyo nkolo aponi yo oyebi mokolo bazoproclame yo mboka mobima bakosala 3 jours baliaka me baza na esene nzala esili mpo moto babanda oluka basali nini est-ce que ozo comprendre boza na match boza na joueur moko soki akoti atiakaka bisi na veille ya match bayebisi bino ke joueur wana kobeta te azobela boyokaka ndenge malini tema pasi e soki boza na kopola 1-0 bayebisi bino ke no baswanie ye azokota ata na ba 10 minutes po ye azalaka miracle ndenge azokota bokoyoka ndenge esengo makasi espoir ezonga est-ce que ozo comprendre c'est-à-dire que mokonzi oyo azali na autorité kati na ye soki alobi likambo wi etikali soki alobi likambo non etikali non soki abimaki na mbongo ya leta azongisaki bavoya du tout akobanda ozongisa mbongo est-ce que ozo comprendre c'est ça ndeko na ngai donc nde bokonzi yango wana omoni ntango bayesu baye kosala mosala donc yesu atikali yesu du début à la fin nde ezalaka bongo yango nazotuna yo magistrat français okopesa combien pour que abalusa dossier na yo lono est-ce que vous comprenez donc na nyonso koya komona ke notre intelligence politique eza pourri ata kopola sa fo ezalaka bien malobe pa na merci papa deuxième question parce que toza na mokoba mais tomutaki komona mpe na 3e président na biso de la république na kombo ya Mose Laurent Désiré Kabila voilà mais tata wana na mwangonga moke oyo ye avandaki na mboka oyo oui en tant que président de la république oui tomonaki changement ekotaki autorité ezalaki voilà donc soki alobi motu tout fois exécuté te ocomprendre mpe keno naza na président tomonaki même social bato bakomaki kolia même mbongo 100 francs ekomaki na 100 dollars ekomaki na valeur ya 100 francs toza kolia ba 5 ba 10 centimes ba 1 centime to so oza na 100 francs oza na mbongo ebele papa mais lelo oyo 100 francs moto akomona 100 francs ya balaba mwala otongo mpe ati po eza na valeur mayele wana mozalaki na yango e bajeune fille na biso bakomaki kose comporte mabe même
mongongo ya musée basongaki na nzela eza ba jeune garçon etamboli ezongaki normal kolia ezongaki normal na mwa ta moke me awa papa c'est ça bokonzi ndenge na kuto yebso sikoyo tokomi awa makambo wana tozomona au contraire le contraire c'est ça c'est ça bokonzi est-ce que musée afutu muka lisusu eloko bakongo bedela mokoko omoni musée nayebi kakoya na ye aobotama me na moment oyo ezala bamusée balumumba bakobuka mbangu bavandi baolanda biso na écran ozo comprendre lumumba azoyebisaka sabubu non mobali to bandoluka wapi ye to na minute bamusée baya te baza à l'aise parce que champion babandoluka assez akitaki na terrain mon frère c'est ce que nous appelons beaucoup. Est-ce que vous comprenez? Ndenge na wuti nazo yebsa yo wake joueur wana zo mata na terrain ata yebsi bato teke bagang osoba Messi Cristiano bango moko, c'est-à-dire que a comme ça bango nesika na bango ndebo konje za la kapo zola donc bokonje za la ka donc teke mokonzi azo koma ba bato na ye fo banila dala musée wana zotanga kombo je crois babando ke na marché à liberté je pense ou bien à l'aéroport mais nazo yebsa yoke cortège à musée zokende ministre moko azalaki na retard dans la pose à kufu azoluka nzela nini akokotela po akoma fan musée azokoma esika moko il faut babongisa mwinda mapayote abengi mwinda eza bien te batindi mokonzi moko ya SNEL directeur alobi no mwinda oyo eza bien te babongisa directeur atali azwi telefone alo abengi technicien technicien moi bajournalier technicien aye papa musée mpe azotala papa esili musée alobi moto azomérite azala directeur directeur ka ya kozwa mbongo oyo azotravaille akufaka ya biro baclimatiseur makambo biso tozala le jour donc on se concentrer na intelligence originale politique na mboka oyo makambo ekosala nini ekochange mokolo tokozwa intelligence ya moto na moto totie yango na esika na yango bapase biso voilà. Merci mingi matondi mingi vraiment na prophète Charles Luo vraiment lolenge ozo kopesa biso biyano ya mituna na biso na bandi papa Charles mokolo moko na landa yo na télévision oteyi biso likambo ya mayele to politique oyo banyama bazalaki na yango olobi ke banyama pe bazaka na politique mais sikoyo nga motuna na ngai zabu soki banyama baza na politique na bango biso be batuza politique na biso siko modèle ya politique nini oyo biso tokoki kolanda parce que Bible so bango très bien kelobi que même la nature ne vous enseigne-t-elle pas voilà donc toko kozwa modèle ya politique nini tozwa banyama ou bien tozwa oyo biso bato na kotala boye la parole dit faisons l'homme à notre image politique biso toko appliquer zali politique ya bonzambe merci Zolanda oui politique ya nature c'est-à-dire toza ko tirer ba leçon tokoki pe ko tirer leçon na Amérique tokoki pe ko tirer leçon na Allemagne mais oya biso ekoma kokoma esclave ya Allemagne kokoma esclave ya Américain. C'est-à-dire que natango ba formi amoni mukwa formi à comprendre que nazana makasa obenda mukwa politique ni nazali ko appliquer collectif et mukwa oba kota na libulu afin que na hiver do se retrouver malamu to benda ngo elongo vous comprenez aya bendi yango elongo dala bato bazalaka azana parti politique na bango
baza na pouvoir lolendo mais ntango ekomaka baélection ekomi baalliance po ayebi ke ka parti politique na ye moko mpo bazwa bavoi bazoluka kosimba te ekomi ya nini ya baalliance omonteke moto azaka na la politique que nous devons appliquer ezali politique ya révélation politique ya bonzambe mais baleson tokotire yango na nature. Est-ce que vous comprenez? Baleson biso tokozwa yango wapi na nature. Eza lokola manga aboti manga eteli manga ekwei epoli ezotalisa yo ke tata mokonzi ata ozwi bamboko ata omati na soki okosala nini okokwei nde ozomona mayele na kati ya bomboka ezalaka na esika ya makasi fo bato ya mayele bazala il faut babiro d'étude ya baintellectuel oyo ezotraite makambo ya politike esala nini ezala de force ya bamboka mosusu lelo risi namoni mpe nani bitumba abondi te mais bazobanga risi c'est à cause ya intelligence politique namoni mpe bitumba chine abondi te mais chine na minute oyo azofaire père na monde à cause ya intelligence politique ndenge tozawa tokozwa mpe ata masuwa moko ata avion moko ya hélicoptère ya mabaya tosali totie peinture evandi kaka wana na nzela tozobangisa mindele ni tozali avion moko apumbwaka pete me avion soki elongwa elimwa we ezobima na maison blanche ezotuma mondele akoningana te tala mondele alingaliwa te akoningana akoluka apusa na ayeba na kati ya mabaya wana nini ezalaka me eloko wana toza nango te moya koningisa baninga eza te moya kobangisa baninga eza manque ya intelligence politique alors oza kao oza baesclave bana na bino baesclave moya bomata eza te. Vraiment, merci mingi Matondi. Papa Charles, namonaka mingi na Brazzaville na niveau ya politique na bango to na niveau ya ba parquet na bango soki bamoni keza likambo neti bato bazokoswana esengeli bakata likambo na ndenge ya busolo soki bazomona ke complication ezali ezosimba te baza na bureau moko wana bureau moko eza lokola sanctuaire na sanctuaire wana baengagea bahomme spirituel na kati ya sanctuaire wana soki il faut que non par exemple lobi ke non bazoswana likambo ezali likambo ya kindoki moto azondima te bakozwa moto oyo bakomeme na sanctuaire wana mpona soki akomi kuna soki atie tembe bake na démonstration babi bo yo loko ozondima te yo oza ndoki osava tala singa yango koto bakozwa singa bakangisi na se awa ti emati na mwa nzete wana babi na okea odiembeli soki odiembeli singa ekatani seke oza ndoki bakoli bisoko yo bandoko wanga mais sikoyo awa singa ekatani awa seke yo oza ndoki bon nazwi exemple oyo mpona koloba ke donc c'est-à-dire spiritualité edominaka na jugement nyonso mais sikoyo biso namonaka no spiritualité c'est comme si bakipa yango mpenza te omonake motu moko asali mabe moko ya makasi ezomona mpenza boye mais bamagistrat bakokata likambo yango te motu wana aza na mbongo mais sikoyo motu wana aza na mbongo pauvre aza na mbongo te aza na vérité na ye likambo na ye oyo ayebi mokomonake bakofourni mbongo bafourni mbongo suka nango motu wana bazotiaka na kasho ndenge wana mpo nini likambo wana ezoyebana te est-ce bakoki jamais koassocie bahomme spirituel lokola bino boye un grand prophète oyo ezali ke lokola biso boye merci bakoki koengage biso te kena na kati ya parquet moko oyo ezali ke mpona kojuge bamakambo etali ya molimo kaka kotraiter baproblème spirituel ekoki kosalama te. Merci beaucoup. Je te promets comme prophète eza biloko oyo il faut eya na pouvoir ya Congo tout puissant parce que na ba pouvoir eleki comme déjà na porte ya suka il est difficile moyen ezala ezati parce que pouvoir a travaillé à pour intérêt ya mboka pour élévation ya wap ya mboka jusque là totikali na kozwate na Congo pouvoir oyo a travaillé pour intérêt ya mboka de mboka ezozila alors bon option wana ba kotreta mondenge c'est ça le problème pouvoir nyonso il faut azala na spiritualité ya mboka oyo eza kokambaya yango ozoyoka Moïse babengi prophète ça c'est sur le plan spirituel et babengi roi c'est sur le plan politique. Voilà mon frère, je sais que mboka
bokonzi to elombe oyo nzambe aza kososite oyo azali na force spirituelle politique scientifique po akamba mboka oyo po atika banzela nyonso oyo ozali parce que omo ndenge ozawa soki moto moko akeka na police songolo o pasteur Ezaïe azwi mbeli akati moto kuna ate eza lokuta ntango bapolisier bazoya kozwa yo bavandisi yo polisi oyo baya kofunda opesi yo akosambisa alobi na yo pasteur c'est-à-dire oyo bayebisi averifie te mais asali nini andimi voilà na yo pasteur oyo vraiment aza kuluna nde intelligence na sagesse ya bakoko na biso balobaki mokonzi aliaka nyama ya litoi moko est-ce que zola na ngai donc manque intelligence ekosalaka babengi allo talawa moto tele afingi bakonzi ya mboka bokanga ye sans vérifier combien de bato baboma bango bapesi photo ya koluka moto mosusu akekanga moto mosusu par manque ya intelligence d'enquête to ya filature donc omonaka intelligence aza kojouer rôle makasi pour na vie ya bato elongwa na A ekoma na B elongwa na B ekoma na C voilà ndeko Ezaïe matondo mingi vraiment grand prophète na bandi toyoki motuna mosusu epai ya ndeko Kano awa. Oui, merci pasteur Ezaïe na ndenge opesinga maloba. Merci na ndenge toza biso nyonso lisusu lelo tokutani. Merci na prophète ndenge tozwi lisusu totuna lisusu bakestion mpona bato bazwa biyano na mituna oyo bango batunaka. Merci prophète, bonjour. Bonjour. Merci na ndenge tokutani lisusu. Eloko ndenge natuna yango prophète. Tomoni na politique oyo elekaki liboso papa Kabila azalaki na bango. Professeur à ma casse on se na Congo parce que papa Kabila Joseph Kabila bazalaki ni bali oui Joseph Kabila azena ba professeur ya makasi ya bazalaki mingi mais tout le monde peut le voter pour le moment si on dans Félix to yoko mona susu ba diaspora et belé bazana bango bazana parce que to yebi ke na poto batanga kamala ko likabiso oui. Biso to raisonnable un jour to que na poto poto que tanga bien parce que tout le monde a le cola ton église maintenant si ko to ko mona ata bato batanga na poto baye ba osa biso awa presque na présidence kuna baza ba diaspora ming mais tout le monde a changement te pour tout comme mona ke ba o bazaki liboso baleki moyibi makasi makambu oh biso to lingaki tozomona yango te o ba prometaki biso tozomona yango te to éviter est-ce que bango pe bazangi intelligence ou bien za mutema mabe. Merci. Première question na ngana yango wana limoli la biso na intelligence copie parce que tango longwe awa okiti na mikili na poto ozotanga ba classe ya banani ya ba mindele voilà tout ce que ozozwa isa copie oui et nani akotisi moyibi na politique ya Afrique mindele alors bongo doketanga na bango nini ya malungo ko même c'est-à-dire que il faut recyclage et ça eza lo uti Amérique eza lo uti Europe eza lo uti na mayele na ba diplôme na yo dango zokota wa il faut kuta na bato molimo ya awa pour recevoir l'esprit original. 1 2 il faut trône ya bokonzi ya mboka o bozo ya ko sala eza l'animé l'esprit original ya mboka na bino exemple ata ozali congolais otanga wa esprit na bino mais soki olongo woke Amérique postulé comme président des États-Unis d'Amérique kiti wana deko ko vanda puissance ya mboka wana ekosala nini ekolata yo est-ce que sola na ngai dango Obama zwi bokonzi Kenya bazela Kenya eko maloko la France ba africain bazela en Afrique lozo comme il fait Obama koti Obama abimi Afrique etikali Afrique abeti koto Kadhafi. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire que chaque mboka a un esprit naïe. Alors bandi qu'on a besoin de bibi libanda net ba obalanda message de vengeance si baza bien il faut na trône ya mboka tozwa bakojo basa d'esprit ya mboka. Alors tant moi na mboka bimaki aye
atali makambo eleki kuna aye ko partager na ya awa esprit ya mboka elati da ko sala makambo ya malunga drone na puissance ya bapai ye auti na intelligence ya bapai tango ekotuta explosion ko la vol likolo ya ni ya vol les conséquences voilà. Merci pa Charles. Ce qu'on a eloko mo pe déranger ngeza ebite soki ezakaka bango nde bablana babalusa ba histoire ya bato mwini. Est-ce que tant bango bayaki kokuta biso awa tant bango bayaki kokuta bakutaki peke baroyaume ezalaki déjà baroi bazalaki babanda kotambusa ndenge nini parce que bango babimisa biso kaka biso nde toyebaka eloko te bango nde bayaka kaka bayena baekole bayena makambo ebele maintenant bayaki kokuta déjà bato baodirige sikoyo oyo biso tobanda kodirige wana ezalaki ya mabe bayaka tolanda ya bango to ndengeni bango baza bafrançais biso toza bacongolais parce que biso mpe tokozala na ndenge na biso ya kodirige te tolandaka bango. Le problème c'est que biso baafricain biso bacongolais toboya monde ya kobunda bitumba toja kobanga liboso parce que imagine toi que moto auti epa na bango Stanley Diego Kao Magellan ti bato wana aye kobima na Angola aye kobima na Congo ti abando konza bino c'est-à-dire moto wana ndimaki risqué parce que ayeba mpe côté na okenda kozwa flèche. Alors biso toza na esprit ya korisque te dans la seule solution obolongwa na bowumbu ezali kopersévérer na bitumba yango wana ozola kopersévérer na nini na bitumba bobundi ata babobi bino 15 bozongi ti 3 oyo bakotika bakoremporter aboti lisusu ale bozwi indépendance oui bafrançais babunda baallemand babunda italie abunda alors tant babundi bamoni ke na kobundaka boye tokokufanaka biso na biso mpo italie aza na force allemagne force france force moto akoganie aza tokata toyokana me biso nzinza ningisa boye bobangi pourquoi ningana boye bobangi nde bamonela biso monde ya concurrence ya bitumba eza sur tous les plans mpe soki tomesanaki na likambo ya bitumba pele tosi tobeta bafrançais mais lokola mosala na biso eza kobanga alors soki déjà obangi okomi esclave ya moto oyo ozobanga soki omoni ka na mosika yo odélie mais soki osigne ye oaffronte ye esili mokolo wana makambo esali nini esili. Merci. En tout cas, vraiment, merci na Diano Oyo. Pour na kolonga, il faut kobunda. Donc vraiment, même biso na mboka na biso pour to longa na bitumba même ya est wana, il faut to bunda. Parce que biso awa toza basi na bangote. Bato bazo bundisa biso wana, bazali ba pays peka lokola biso. Ba koki jamais comment on l'appelle biso. Donc bazala na mapinga oya bango. Mais mapinga na bango eleki ya biso te. Donc biso pe il faut to lakisa ke toza pe na mapinga makasi, to lakisa ke biso pe tozali mibali. Biso na kati na Congo toza kabana te. Toza bana basi te ya mikie. Mais kasi toza pe mibali. Baso na biso ba lakisa pe ke bazaka mibali. Donc pour na kolonga kolandisa maloba prophète alobi il faut kobunda. Donc c'est-à-dire faut kobundisa monguna wana wazo cha trouble na kati ya mabele ya itandi ya mboka na biso ya Congo. Merci mingi prophète na eyano oyo pesi biso vraiment na bandi to komi ko chiter tozo kenera na suka nazo komona il y a des fois na remarquer le komoko papa na mona rake même na kati ya mboka na biso soki otangi na mundele classe moko donc to kotika à université ensemble to bandi premier deuxième qui to sisi mundele licencié ngai pe licencié. Mais si vous remarquez que ngai mwana mboka na jumu sati me mundela jumu sati ça. Si vous prophète et l'autre différence on est l'autre ni nesa ndingi o. Ko ezo ça. Ko biso me ba to tangi nzela moko. Ngala tangi même soki ozopriye mundele ba tangi ye apriaka na ye te me akoya ye mbala moko osutu kamba moko bu ye akena musa ba juye me ngai congolais na vandi. Kana ba document na vandi kama. Na tango maîtriser et pour respecter spiritualité na bino spiritualité comme au Cameroun ici vous comprenez na tango pour maîtriser et pour respecter spiritualité na bino et si spiritualité comme au Cameroun
spiritualité a comment pesa bino emploi spiritualité a comment bunda nesika na bino mundele ti azo uta kuna zo kidawa yo l'église ezawa mindele boni bazango omona ba mais ya bango efunga omona biso combien na kasi maîtrise ya spiritualité originale la bango aliki ko trahir yango te la spiritualité qui c'est parce que c'est Israël qui keba quand Israël anguma mele bikeko ba Philistin alors bien ça ni BBC mais tant ba Philistin ba nguma mele bikeko na bango eza ya bango ça na monda ba Charles Zela et ya no oyo singeli vraiment na iba ko comprendre le malamu parce que yo lobi ki no spiritualité donc il singeli spiritualité et agir mais toujours pour ngai na ko mona ngolo ko les années complexes parce que biso nyoso to tangi classe ndenge moko licencié il est licencié nga pe licencié mais to comme côté kuna ba conduire bazoka biso misala allez bazuka mondele nga mutu mundu bazu batiki ngai nga pona na ko mona ça complexe parce que lobi li kambo spiritualité place wana eza loko les autres bana na te OK ola na ngai na tangu mundele wana za Rose Christian OK congolais pe Rose Christian tamba ke ko luka mosala na motema parce que na place ya papa Isaiah aussi koloba toza basi na bango te toza pe bana na bango te mais ba comme ça bino basi na bango na bana voilà selon bango na ba konjo ba kamba c'est leur réalité parce que toza na ba militaire papa na mboka na biso ba soldat ya makasi baza mais comme ça bango ba lembe yango toza na kote toza na ba militaire oyo eloba yo moko loyo bisaka biso côté vengeance azali mais bakoti na biso politique na biso ezotia basoda na biso mopanzi pamba te elobi na bazolanda télévision na information bazolobela likambo ya uganda oyo cour international ekatelaki bango bafuta biso mosolo na massacre oyo bango basala na mboka na biso baboyi kopesa etango bazolakisa baimage wana mibali ntango balakisa image wana balakisi na kati ya zamba esika basoda na biso bazali na baoyo ya uganda omona bazobenda image ya basoda na biso papa moko si alemba bayi kobenda image ya uganda ozomona costo moko mpena afandi azotala meme kamera boye ondira alinga beta ikofi na cameraman tozotala mpena sikoyo naye kotala me politike nini oyo bango batindi bagene na front mais naye komona image na kote na biso pere déjà papa akoza na ba 70 ans tala politike wana sikoyo basoda na biso bamilitaire na biso babimisa motu ndenge nini ata bazali wana basoda oyebi ntango ozoloba te nga kutu na encourage uganda nakoma ti nakoma me na ntango oza faible tokotela bino tala uganda azoboya yo olobi cour international akati uganda olobi nakopesa te wana mibali alors quitte à vous maintenant na kodemontre bango te bokopesa oui faut bapesa bapesi wana bobimi banani mibali me na ntango uganda olobi nakopesa te bapesi mpe te nazokotela uganda est-ce que vous comprenez? Rwanda beti bato na biso, Rwanda beti bato na biso, Rwanda la mosa bango. Tango baso beta bino, c'est ça pour volam. Ende ko ngai. Nazolanda baba. Personne nyoko la bino, lobi boke voter. Na bato ba nyoko la bino. Boza bato. Te biso do voter. Sina ko encourager ba oyo bazo nyoko la bino. Parce que bato bazo ka mayele, est-ce que ngape nande na sabo? Bakoya ko rulenga. Jamais. Bakoya ko corrompre nga pona ke voter député. Député nini ya wat. Quand on a dit moi muke, ba lobby boy kana zolanda selon information de tozoyoka, ndenge pe tozolanda ba information na la télévision. Na l'époque ya papa na biso Joseph Kabila Rabani. L'époque on a été en président. Bango les enfants ba devoir biso 10 milliards de dollars. Banano Ba Ougandais. L'époque ya papa Joseph Kabila, bango basepelaka na montant wana ba prometaka montant na bango moko basepelaka kopesa mais
papa Joseph Kabila asepelaka na yango mpe te aboyaka eloko wana asalaka kaka ferme na monta oyo toyoka wana oyo esengelaki bapesa mais sikoyo lelo oyo toye komona monta wana elongwe na 10 milliards ekiti mbamo na 300 soki yango nano ekoma bakominimize biso yango nano ekomake bozelaka mbongo na uganda ntango uganda ngo aya kobeta bino aya koboma bino bozalaki wapi mpo biso tovandi tozelaka mbongo wembe bato bavandi baozela boza baesclave na ntango bamilitaire na bango bakotaki kobunda bino mpe bote bamilitaire babundi bokimisi bango makambo esili soki koto 2 akufaki kuna 5 akufa mais bino bolobi te bobeta boboma biso tozela mbongo bango babundaki Rwanda na Uganda me mbongo nini akase bakopesa mbongo te masasi na bango ebomaki bato yango baboyi bakopesa mbongo te sipesa eske ata États-Unis mpenza bokatele lelo ke États-Unis yayiba biloko bonyawa France ayiba combien ebele bitumba ya Libye nani azali nsima nango France apesa combien ya Côte d'Ivoire France apesa combien eloko te papa si tokota na politique ya vengeance baninga bakota na politique ya vengeance depuis longtemps bino boza na politique ya ngolu alors Uganda futa te. Merci beaucoup nabandi tokomi presque na suka kuna tokosenga kaka na régie bakisa biso mwa ndambo miniti ya moke po ete tokoka ok ndeko continue yango ngai nalingi na bakisa eloko moko na makambo tozomona na kongo na biso koma baninga bazobeta biso ifo toloba toke na diplomatie mais eloko tozokamwa basali collaboration na bango nde bayokani mais uganda azobeta biso kaka na ndenge ase basoda na bango baza awa mais bango tozoyoka kaka babomaki lisusu ota de personnes bango bakotaki mpuna po toyebi collaboration eza barwandais na baugandais bakoteli biso te opo tobenga na barebele wana mais tozoyoka kaka basoda rwandais mosusu bakotaki pembeni babomi lisusu ota de personnes baugandais mosusu bakotaki kuna babomi ota de personnes soko biso ndenge toza boye mokoloni biso mpe tokokota na uganda toboma ta 5 tala mabe place eba tala mabe tala mabe zela na l'action mabe place ezali nake na 1+4 bato nyonso bobengaki barebele oyo baya kobundisa moze bapare na bango eza bamboka Uganda Rwanda omoni place makambo ezali siko ntango yo congolais oke na Uganda mpo ya kobima rebele awa nani akotisi baugandais siko bokopesa Uganda foto nani akoti barwandais foti ya bapoliticien mais bato na baza awa bazokita bazomatubi siko papa bazobeta nga na moni ke tosali collaboration c'est que so tocollaborer c'est que toyokani ti mais comment bango bazobetaka biso kaka c'est que bamona biso banai nazobakisa soki olingi babeta yo te so olingi babeta mboka na yo te konégocie bokonzi te mpo koma mokonzi c'est très bien konégocie ki général te mpo koma général exact ntango oleki na uganda bengi awa okomi général bazoboma bato na yo kosala nini po papier na yo akokoma général euta est-ce que ozo comprendre na ntango bokonzi awa bozwi avion genèse kenya bokomi bakonzi mokolo kenya mpe akolauka bokosala nini eloko te vous comprenez luka bokonzi na kati ya mboka zwa bokonzi na kati ya mboka na yo otravaille mpo na mboka na yo donc bakozi ya kobetaka bino bandeko na bino bapoliticien bato bakende osinye bacontrat baye kobima barebele awa nde bato wana akotisa bango mpo bino bosufri voilà merci matondi mingi vraiment mpona mokolo ya lelo lisusu nabandi papa Charles toke na liloba ya suka kolo apambola merci kolo abatela mboka na biso chaque chose a son temps lelo nateyaki na lobi cet homme que vous voyez basemeur de troubles que vous voyez vous ne le verrez plus jamais donc bandeko bayebake toutefois bazosala makambo selon bango bazotosa mongongo na nzambe te malere oyo bazopesa bato ezozongela bango moko nzambe akoleka te kongo mpe ekoleka te me bango bakosala nini bakoleka
Makamba coronavirus est côté yabiso. Lobby monde kokoma boza na provision te moyo boke na mboka ba. Exactement. Sikoyo na zonga na tango l'évangéliste na biso na lingaka ye mingi na pese mbote de Roger. Apesa ki prophétie ke ba congolais bazonga. Na tuna kati lelo so ba congolais ba yaka. Bele bazola la wa. Bele bazoliani. Est-ce que vous comprenez pas ça? Alors to linga tango. Donc makambo eleki soni mingi. Soki bozo sala boy. Ti mokolo. Nzambe nazo ebisa bino bakozo ata chembeje e ya kokambabisa. Bakozo chembeje ba ya kokambabisa. Po bakoloba bato wana tina bokonzi bayebi yango. Esengo bokonzi bayebi yango. Oyo pena na République démocratique du Congo, c'est le chembeje allemand qui est devenu tel. Silo wana bosi baba. Kola pambola bino na kena. Merci vraiment. Nzambe apambola biso nyonso lisusu na journée ya lelo na bino batozanga biso na bandi tokomi na suka émission na biso napesi mbote na bato nyonso bazonga biso napesi mbote na Fortina loboko ya ebende oyo ntango nyonso akataka suki ya malamu kuna kikole na veni mayamba Nzambe apambola yo ntango nyonso na biso et puis napesi mbote lisusu na bato nyonso bazonga biso na poto Sylvie Kinka na poto kuna elongo na Richard Kodi Nzambe apambola bino bandeko nyonso na koya mokili Nzambe alola apambola bino lisusu ndebo mese kolanda biso na pesi mbote na ingénieur Michel oyo asimbi régie na pesi mbote na ingénieur Enoch Ngoyi na pesi mbote na ingénieur merci Evariste napesi bana monga fula nyonso mbote bana kindele yango nangi nalobaka botika kikulu na entre deux camps botika bamobulu nyonso bozosala wana eza bien te toza biso na biso bana monga fula napesi bino nyonso mbote président merci matondi mingi topesi mbote lisusu epai ya Bruno topesi mbote lisusu epai ya ingénieur Michel topesi mbote lisusu na bana ya Vajas nyonso tika ete kimia ya tata Nzambe ebila bino na bakwena